Mobimba. Minzoto. Eh, yango oke wapi? Nayebi biso na butu nalalaki te. Olalaki te mpo na nini? Ah, bamari deni baza kotungisa nga butu pesa koto oh. pesa koto nalali mabimba. Ah bon, soki na comprendre. Bonjour. Bonjour, bof. Oh, tata, aboye. Aboye babibi. Ah, ah les jeunes mariés. Ah. Tata, allez, kifulu kyake ufonde. Obi? Allez, kifulu kyake ufonde. Vanda, lobi vanda. Ah. Les jeunes mariés. Boni. Boni bino. Tata, ye munene. Biso tofandi kaka boye. Loba yo nde moto omoni nga. Kasi mwana biso azotia kimia yango akomi ne ese azalaki boye. Ta banda oya nga azomona ondire mwa mwana moko ya une année. Eh, wana azopolela omona mbula libanda. Hmm. Soki aye akengeleli soki nga nabimi abatami. Mais lelo depuis depuis avant-hier mais transport nde ebomaki. Avant-hier wana jour nini? Po ezalaka lundi, mardi, mercredi, jeudi, eh, soki vendredi, samedi, dimanche. Babakisi jour moko na kati. Tata ndenge nini mwana nga otiki kuna aza ndenge? Aza malamu eh? Eh, namoni kala mingi te mokumba ekoya tata. Mais namoni oza na courage te. Eh? Courage par rapport à vie d'autres apprécier. Oh. Eza problème oyo elekani na mosala wana boye mbongo ebungaki oh, mbongo ebungaki biso mosusu toyebi kumaka bango te hmm. mais tokotika na likambo mbongo ebungi na mosala na bino wapi sikoyo zela yo olobi mbongo ebungi na mosala yo oyebaki te sikoyo mpo na nini ondimiki yo toyebi eza ekipe oyo totravaillaka na bango okoma joueur na kompani kuna te papa ah, yo kanga monoko na nga azotuna mpo nayeba boye asala na vita mpo oloba makambo ya ekipe bolas aza kobeta bale bolas mwana mokeme tala kobeta bale malamu nde tokolongwa wana na bamasta mosusu donc balongo biso tozali ba 12 personnes donc donc tozali kwa 12 na équipe na biso balongoli biso oh. eh, mbongo bobungaki wana oh. esika ah. osalaka balongoli bino mpo mbongo oh. ebungaki oyo balongoli ekipe mobimba nde na ye soki papa okoza na lisungi oyo edenga lisungi ya mwa mbongo moko awa ah. Nde obosanga aide moko boye papa donc kao mpenza ndako ndako ekauki carence osakana te nde naye papa boyo denga so quelque chose eza bopesa nga nde omoni atali te nabeta bino tour awa so lisungi eza bomeka kosuma ngai oyo naye nayoka yango wana en tout cas nazangi ata maloba koyebi so ngai nazwa mbongo na defiso donc te luba zela na tata lisusu oyo koluka ya nini topesa biloko ya kolia olia oyo to eza nini biso tolongo bulo nga balongo nga bulo mosala eza esu te tovivre ndenge na mwasi na ndako nde omona ye lisungi ke lokola papa aza wana boye tosala ese emode ya mariage desiko soki toza botata tika nazwa ta liloba na sika tata ndenge tozali awa mbongo oyo opesa biso wana nyonso esila ngai nasomba super nasomba montre oyo nasomba babizu oyo papa 5000 dollars bolona espace ya demo mpo na wa motema makasi boye naye nde elinga azala na mwana bino songa na osufri ye mpe osufri bodefisa ngai te kuna na ndako esimba te ngai alongo deya mosala ngai edi todefisa yo nini tata mama nde bodesanga mbongo naluka activité mosusu nasala mpo mosala alongo ibo 5000 dollars tobala mwasi deux mois deux mois de bosisi mama deux mois bole 5000 dollars obaleli mwana na biso tukamata tozongisela yo mama oyo oza motema mabe oza vraiment ndoki yo oza mabe olobe bodefisanga mbongo mbongo baleli mwana bino telema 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 bima bima. Telema tata. Mais nazo bakende po kende fo na luka. Toza mbongo kodebisa yo te. Eh to baleli mwana. Eza lokutuka moto tusu. Bolé 5000 dollars na 2 mois. 2 mois bolé 5000 dollars. Mbongo ya yo. Eh? Ndeko ozomona ndako sungula mona biso. Famille bobomba te. Kende kende. Bolé 5000 dollars. Eh, bopesa ata ndambo ata moke ezaki na na kosa sope nini wa courage eh courage te ta yo so ozokota. Papa ndoki eh? Yo toyambaka ye. Papa nga ayebisaki yo nga nde yango foteka ata parti ya lupango obwaka nga na mikili banini a papa. Bakongo baloba soki olandi kizengi yo bokomi kizengi. Omoni masolo nyonso oza kobeta wana. Ah. Gladi Gladi. Ah. Ovandaka bino mba yo okende oluka mbongo te. Bongo abungisi mbongo mpona aluka mbongo. Vekiti yango. Ah. Ah, Glody. Ça va? Ah, comment passer ça va? Te, courage azalaki nango signal nde moto baza kobongisa transport. Niawa akufaki likolo ya transport yango baza kobongisa. Niawa akoma kuna nde. Na comprenaki pe te. Yango baza kobongisa. Un service moi urgent. Service? Ya nini? Boulot ebebaki ti. Ah. Boulot, boulot ebebi? Na ndenge nini? Mbongo ebonga na compagnie. Bongo na compagnie 1500 dollars. Kaka eloko eleka na comprendre te. Votima moko ndeki ndoki. Tandis que papa oboti biso fongola biso mitema tokuta ba biloko moko. Yo moko yebi. Hein? Yebi te papa. Mbongo ebongi 50 000 dollars na compagnie. 50 000 dollars. So ba chef ba sala. 50 000 combien? Comme esika kesi 50 000 dollars papa. Biso okoma na kesi ya mbongo te. Sikoyo naza koyeba te yo moto ozwaki yango yango yo koyebisa nga tata na mibombela kaka ekipe na biso. Osanga part na nga soki ozwaki yango. Otyaka ata part na nga. Sikoyo tia etukele malemi. Mbongo ebungi na compagnie. Papa nga na ye nde aide mosala ebebi. En attendant tolandaka ba dossier kuna bo ngai nde. Aide bayebisi yo ngai naza kotonga chantier. Papa. Hein? Oyo motema makasi bonde nini oza oza ba porte ya ndako awa ti. Sikoyo posa na yosa nini? Papa na yeli aide. Ngai naza koyeba aide te aide nini? Eloko oyo kosilika yango na papa. Eloko oyo kosilika. Papa na longwe mosala, papa boye na ye aide. Ya nini? Yebisa ngai. Oyoki ngai na bien te mbando osilika deja. Kasi loba. Papa tika aloba. Natika natika kaka nazonga esika nauti. Bonga muna Mpo na ye nano ya makolo. Papa. Papa na regrete. Loba. Nga mosala ebebi papa. Eh. Osala mpo na biso. Yo moto osombi biso un jour ozala te biso moto otikala. Obomaka ngai. Papa, yoka na oke. Nga na yende soki oza ata na ne fiske. Ne fiske te oyo ede ngai. Na débrouille nasala ba activité mosusu nabundabunda nateka ata soki nini oteka na anatanda to regle ba problème eza kuna mosala. Mabe nini nga nasali papa. Lodi. Papa. Moni ntango baza koyebisa bino ntango oza na mwa mbongo moke yeba mingi kovestir ndenge nini okoki kobatela mbongo eh, oyeba te na kosalela mbongo nini oza kowela kobala ntango oza kowela kobala mosali bebi oza kotya motema na baporte ya balocataire na ngai ngai naza na mbongo ya kopesa yo te ngai naza na mbongo mbongo naza yango ah motuka oyo maître zalu zayan moto napesaki ye mbongo aya kotiela nga montera na miniti oyo naza na mbongo te. Papa nayebi te soki ndoki kindoki eza na famille wana nayebi te ekekuta famille wana bandoki makambo ezala te yo komesaki famille wana basambela sikoyo nga kindoki yango nga na ntiango te nayebi nde intervention epa na papa te nga naza na mbongo kopesa papa ezalaka te na de mois outi kobala obimisi la osoki otikala kaka boye badeviso mwasi aza koyawa misu lokola niau naza kopekisa yo tata famille wana basambelaka kolingana nene ye misala na ngai ifungwami nazalaki boye sikoyo mosala ebele oza kokima mpa na ngai tata ngai nabota yo deja obima na ndako na ngai soki omoni oza na mposa kozonga yaka place bobanda gosa banda kosubela yo na etoko wana eza wana ozonga osuba ozangai na minute oyo naza na mbongo te ngai naza na mbongo. Mpe na maposa ndeni na bien na bien na bien ndomona nga na fo mobima Ah, kaka yo te vi na nga auti babalula na nga nazonga na nga pale ezomona otambola boye donc naza esunga te nde balongwe molimo kati na ngai ah, oyo oza su yo te nasimbi yo nde eza nde poso ponga mo motu naza esu te. Ah, se wana ozangi kimia. Okota na famille moko oza kindoki. Nakutani eloko moko oyo imagine. Ata yo ndomela biloko na obo. Nondongo okutani na imagine. Yoka nanu kasi nani zolo. Nakutani na famille oyo. Obaka na bali mwasi. Na bali mwasi na olongwa mosala. Ye imagine bale bale 5000 dollars espace ya 2 mois. Nakei kodefa mbongo ta pa bokilo. Ba ba réponse papa na opesa nga na mama boti ofinga ngai. Kando obali bo balongoli obulo. Se wana mwasi ndoki. Alors okende defa mbongo bapesi yo. Nakende na defa mbongo ta chez babokilo. Ah. Bapesi. Napesa ese 5000 dollars bokolia na demo. Ah, wana omi famille maudit. Wana omi famille moko donc. Po bato bati komonela nga namela ba biloko oyo omelaka to ndeni. Ah, donc yo obali petit wana balongoli yo boulot ale oke defa mbongo kuna baboyi opesa yo. Nga bona nasala trouble. Nga nasala mpo na nga mpena nasala mama na mbutu mbutu. Wana famille ya libabe. Eloko ezanga nga nde yango wana. Wana famille ya yombo. Soki obengana trop de kisango yango kisango boye nde basi kwa bamonela. Mpe na ngai nga na ya na bakuna na bakamba na nga na feti na yo yo obengana nga mpo nga na ya na bato. Na soir kozala mosala sala. Na soir. Na soir. Nga nde na bomona bino donc bati mobima nde na boye. Wana problème na ngai. Nga ozala likambo na yo. Natunoka na soir so ozala eloko osala te boye nga na kotela. Naza post midi non donc. Yo faut sepela te. Yo faut sepela ke na yo oluka yo. Non, na kamwe fort. Mo lokwa nga na lambo, mbongo liba ko bima. Esinga bato ka biloko mite beba. Po nga na membe na kisango bona monke esimbaka te. Te wana foka ba biso. Mo ndenge na ya nkebo yo. Oza ata ata demase na bobo mite bouger. Nga moko na de monter à gaillard yo kiyuma na yo nga mona akina na première cabine. Ba zone salaire tout. 2 mois. Obali mwasi 5 Yo na makasi ya bitumba oza makasi ya bitumba te fozo bato. Nga ata mabanga ba nzete na simba. Pona boyo obeti ya père disona po père. Père na bino aza yuma. Veto yobenga papa boti. Pardon mpe na ngai. Omoni ba mama mosusu. Ngai bite na boyo obeti soki na sasi ke père omona nga sope ndeni. Te veto okende kuna. Lara wana ezozonga. Oh, 5000 dollars na 2 mois esili. Yo ke defa baboyi. Mère bango azofinga nga. Ah, bafami mosusu ya mabe. Mama ona abengana nga bongo na mwasi bongo esimba te. 5000 dollars. Maître 3 bar Jésus d'électro R abala maman Stéphanie. Apesa mbongo wana mais jour alinga fongo jour alinga somba monteur ya mutuka na ye. R akenda pa ba parents maman Stéphanie. Adefa 10 000 dollars. Koleka kutu mbongo wana apesa. Mais nga na église oza biloko mosusu ozobela te. Nga na fongo même maître Jean maître 3 maître Jean Luzaemo R abala mwasi na ye. Apesa mbongo. Mwa contribution nde ezalaka perturbation ya vie akenda adefa mbongo. Papa Simon Luzolo baboyi masa. Wana eza faux. Baboyi. Papa Simon Kabamba. Oh, papa nazofinga nga. Papa Simon Kabamba. Bayoka bayoka tanga te masa. Adefa mbongo na famille ya mama Marie. O comprendre? Parce que yo ah bengana petit wana. Yo fuluka mani. Na bengana ye. Bengana ye. Aminga libabe ko. Oh, Musala ebebi kaka boye. 50 000. Donc 50 000 dollars na compagnie bongi. Nga alati bena likambo na yebi te. Moral na eh na suku boye. Yo bengana petit wana. Wana uti na nga boye na kende. Yo bengana petit wana. Prise de fournisseur soki wana omine yuma. 5000 dollars na 2 mois. Eh, wana babalula nanga. Bengana petit wana. Pe petit wana susu. Nga kepa bino badesaka mo baboya babaloka siko keba na yo yo eza libabe papa boti azaki ndoki nde bobole mo 5000 dollars yo so mwasi kota baliboma mutu na keba na yo kindoki nde mobole 5000 dollars nde mo 5000 dollars nga saki mobali na bimisi yo Est-ce que bango mosala ezalaka mpenza mbongo oyo obaleli ngai Kende pa bino, kende pa bino. te bango oloba mpenza mosala ezalaka te boliko eza nini yango natelanga mpe nake ezalaka mpe te Nakoboma bwana famille kindoki. Nde mobole 5000 dollars. Nde mobole 5000 dollars. libabe yo oza libabe Nde mwa 5000 dollars. Nde mwa 5000 dollars. ebani yo defa moko pana biso merci Okokende. obimi obimi mokonzi Nde mwa nde mobole se bole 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 eza mbongo obaleli ngai te eza mbongo na yo te Mais bokoli Yo bisanga okamati pe. mbongo opesi Nga nake kodefa kuna mpona pe. ezalaka te Pese ba kodefa te jamais kokende Ezala te. mbongo pana biso ezalaka te Ekoma. Ekoma. Yo moto obalisi yango yo moto obalisi yango andoke mobali Yo kangelanga. wana courage Yo kangelanga. okipe pana biso ke odefisa ngo mbongo mbongo ndo odefisa Non, so mino. yo kasi 5000 dollars eza mbongo Okangela ngai. 5000 dollars obaliki eza mbongo Kende. merci na kei. Akipe bana biso mama defisaka mbongo.